I O A. Bosali eloko te, boza eloko te, banganga boza eloko te. Mosaka, ngai basombeli ngai na miziki, ngai nasalaka mama miziki, ngai na kovoyage na miziki. Yo voyage no kaka yo moko, ji batindi yo kaka yo moko sa miziki. Ngai na voyage na miziki parce que panga nasombeli ngai mpo nasalaka miziki. Ngai Kisinjora, tuna papa chéri, patron na yo, qui est Caps Kapanga, la loma la Rolls. Bana lokesa mwe balaki ba mundibu na succès, leki bato bela. Yo leka mundibu na succès. Yo leki mundibu na leki mundibu na succès. 12 millions de na mwa moto abeti acoustique koleka bango tu, Kabose. Kabose. Oyebi yango ndeni? Ezomonela abeti acoustique koleka baFerre, koleka bato abe nyonso nobina otele. Obi abeti acoustique koleka banani? BaFerre. Akocomprendre valeur qui porte parole soki mpena ti après ba 10 ans, so akomi pa akomi pa musicien solo. So mpena akomi mpena leader ya solo, akopeke leader alalaka samedi, faut baporte parole batambola. Toza très important na musique congolaise. Ye nde ayebi valeur na biso te. Yango moni Fally azo reconnaître mosala Kisi Nzoro asala. Asala, ah. Yango baporte parole bosepa mundibu bolongwa bino bamino na valeur te. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo ndo ya. Nathalie Makope. Tumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Tu chantes bien, tu danses bien, tu rappes bien, tu danses bien. Malgré tes bourrées, on est ensemble. Tu chantes bien, tu danses bien. Merci bana poto. Alors lelo tolobaki eyinda kaka, eyinda kaka, parce que bato bobengi ngai ebele, bolobi en tout cas Ken Piana, tolandaki émission bosali na Mosaka. Mosaka alobi ye asombi jeep na ye na moment confinement, mais Kisi Nzoka ye basombeli ye ya kosombela, mais apesaki ye félicitation. Yango toye awa toyoka mpe version ya Kisi Nzoka azoprépare suka na générique. Émission tosala awa te, awa boyoka kaka mwa biloko ndenge elambama. Vieux Nzoka, boni? Ouais, ça va bien, Ken. Nayebi ke tobanda émission kala mingi te. Est ce que okopermettre nga te, ava tobima, tosolola, nayoka nanu biloko ezolambama nkulisi? Na bino moko te. Plafond moshindo aye mabe. Plafond azongi, plafond alamuki. Nayebi koyebi plafond bi animateur aleki na Congo aza te. Alors Kapsi Kapangala, mikolo lisolo ne ebetama fort. Te, toka no générique. Voilà, toyoka na générique. Patron. Ah. Masolo échange. Sikoyo nayoki il paraît azwi décision, bamusicien tout mpe il faut asoyele bango makaka. Apele bango to bakaka. Voilà. Tobetela Kapsi Kapangala maboko. Le champion Kaps Kapangala, en tout cas bamusicien bango oyo, donc kala mingi te, hein? Kaps Kapangala tobenge mikolo, donc patron de patron. Talaka, andimi asombela bamusicien nyonso. Papa, bolakise mpe mosala na bino ko. Mwana akende koteka nini? Marie-Jeanne otindaki mwana akende koteka nini? Natinale na couleur, natinale, natinale na couleur, natinale. Babeti beti mwana, mwana komi kisengi, mwana komi yuyuyu. Marie-Jeanne oyo otindaki mwana akende koteka nini? Marie-Jeanne otindaki mwana, mwana komi kisengi, mwana komi yuyuyu. Merci, merci, merci. Tatu wami, mama wami, kangu wami, mbuyu wami, maseba wami, we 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 we. Aye na moto, aye na moto. Nzambe asala biso na mokili lolenge mibale wo. Asala biso kitoko tala bokoto. Bokoto na nsima. Asala biso kitoko tala bokoto na nsima. Bokoto na nsima. Asala biso kitoko tala bokoto na nsima. Bokoto na nsima. Biso balala tozwakaka. Balabanda ye. Biso banoko toza nango. Kelore kungundiku aza nango. Yango nakoyemba nakobwaka yoyoyo. Yalala byakulya byakukwenda byawu. Yango iye. Tshisekedi, Tshisekedi azobetabeta biloko alemasha ya Jean-Jacques Pania. Bilenge botimano yoyoyo. Bilenge bedoka bise na ngai. Ebilengi ya nadine momba ye. Bilengi ya bebe krisana nanga akomi sembe sembe. So. Eh, eh, mushindu. Eh. Ya kisizora, ya bilenge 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 zote. Bilenge bote mondo yo. Ya bilenge bebe krisana nanga ye. Ya bilenge bebe kabiso yo yo. Hey, yeah! Ça c'est FIFA de l'animation de Dieu! Zamba za roulage. Hey, Zamba za roulage. Tala Nzambe atelemisi miziki na bango Kristi Nzora. Tala Nzambe aboloke bango akangi mpe Nzora. Hey, Nzambe aza roulage. Hey, Nzambe aza malamu. eh. Tala Nzambe atelemisi miziki na bango Kristi Nzora. Tala Nzambe aboloke bango akangi mpe Nzora. Musique toke! Burkina Congo! Buke makolo! Tout le monde toke! Oyo eza libom détermination. Nous sommes déterminés. Hey, Nzambe aza malamu. eh. Hey, Nzambe aza roulage. Tala Nzambe atelemisi miziki na bango Kristi Nzora. Tala Nzambe aboloke bango akangi vie Nzora. Musique, musique, musique. Rocky, Rocky, Rocky. Toke! Allez, bougez les invités, toke! Toke! Ega! Teye Mireille Matingu, likambo na danse. Nzambe, bayaya bakoma presse, tananu ekoki te Nzambe, Roki buke lisusu. Boyokoma kolaka lokola Jezora. Merci. Merci alors, tokosala l'émission. Boki suka na générique, suka na générique ya blague te. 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 Boyoki déjà bino moko générique oyo ezoya générique ya moto ya danger, moto likolo ya moto. En tout cas Kisi Njora, félicitations mpo namoni générique yana ezoya pena mabe na sir bino moko bolandi. Vieux Njora boni? Ouais, Ken Piana mikolo ebele okimi mutu na yo. Non, nga aza na ngai Vieux Njora. Okimi nga ça va confirmer comme te kabol biso. Bato bayebisi nga depuis Vieux Njora a payé jeep, Vieux Njora akimi bato na ye nyonso tu. Bon, on a changé moi muke. Kobonga te. Voilà. Ya kobonga ba confinement oh vraiment na bongi. Casque panga la loma la Rolls asombeli nga mutuka. Et puis nanu esili te tuna ngani. Oh via le verre ça na mouvement. Oyebi ke ve caps wana akamusi bato fort na moment confinement, mais ye pena tindi pena 12 000 $. 12 000 $, nga nazwi kara 10 000. Voilà. Déplacement asi 2 000 $, azwa ndako. Voilà. Taka déplacement azalaki na palin te, azwaki palin. Alors 20 heures tomoni mama na polémique ebotami car na yo ope yango me moma na Blanchard Mosaka, mais Blanchard ya paye double, apaye double jeep. Ba omoni nga na Blanchard toa nde mo te, toa mpe niveau moko te. Bon, nga na leader, hein. Nga mpa nakoma leader. Donc na nde mona na papa chéri, papa chéri leader, nga mpe leader. Te, yo nde mona papa chéri. Leader. Oza nde leader, loba nde loba nde bokomi kombo moko, Vieux Njora. Ah, tokomi kombo moko. Ah, olobi bien. Ba omoni Mosaka azwi kare wana, bayebisinga lupango na bango ya kitambo bateki mwa ndambo. Yo zo information yango wapi? Ateki lupango nde mpo kozwa mbongo wana. Biso tozala na kitambo, lupango eza complet. Nayebi na yo baorchestre na Congo, concert eya te, disque baobimisa te. Azwi mbongo ya mosani esala a porte parole ya JB mosani. Sikoyo Kisi Njora okomi na bamusicien ebele boye, nayebi te nani azofinanse, nani asima Kisi Njora? Moto asima na kaka ye wana kaka. Kapsi Kapangala kaka. Na mama Lisette Lokange. Mama Lisette Lokange, bango nde baza nsima na. Baza nsima na nga, baotika nga te. Bazala nga sekoseko. Musicien nyonso ya Congo lingo omona Caps oyemba, ye osala boye nga. Est ce que créer jalousie te? Parce que toyebi Caps Kapangala azala motu ya Kofi Olomide. Azalaka moto ya papa oyo, pauvre papa oyo bayembela ye nzembo. Ji bayembela ye nzembo, Wera ayembela ye nzembo, baleader tout ya Kongo bayembela yango. Baka boye mpo na Mosaka. Mosaka, ngai basombeli ngai na miziki. Ngai nasalaka mama miziki, ngai na kovoyage na miziki. Yo ovoyage no kaka yo moko, ji batindi yo kaka yo moko sa miziki. Ngai na voyage na miziki. Parce que panga nasombeli ngai mpo nasalaka miziki. Ngai Kisi Njora, tuna papa chéri, patron na yo, qui est Caps Kapangala, l'homme à la Rolls, boss, patron. Tunaka vie nanga mokolo ayebi ye kuta akomi na kanda binanga. Kisi Njora, namoni il faut leka azosombela orchestre mobimba bakar. Oh, asombela bango nyonso bajeep. Orchestre mobimba bakar. Ah, bobetela Caps Kapangala maboko ko. Donc nde eza boye, babanda deblaison, basoma mwa 3 4 5 nde kaka vi nanga mopao asala. Mopao sikoyo asala leader na groupe na ye, asombeli bango. Nga sikoyo patron de patron. Azosombela ngai mutuka, aza très fort. Donc Mosaka bateki lupango na bino, bon, bapesi yo mwa parti, osombi kare, bo problème eza. Alobi asombi car na ye na mbongo ya BCBG, mwa moke moke azwaka. Concert eza te, disque ewumela 10 ans ebimaka te, azwa mbongo. Babetaka concert te, to na confirmation mbongo. Mais Kisi Njora, yo mpe concert eza te, mais ozwi mpe occasion apaye car. Papa chéri mpe aza boss, aka neti baCaps Kapangala. Te, bandemo te. Papa chéri ni boss na ndenge ni, mais Caps Kapangala patron mama sala papa chéri. Papa chéri ayebi, papa chéri asala yango epa Caps te. Ya ayembaka Caps, ayembaka Caps Kapangala. Est ce oyebi ke bato baleader bayembelaka? Voilà, ya ayembelaka Caps po apesa ye mbongo. Mais kasi baleader bayembelaka bato. Donc Caps Kapangala kocompare na motu aza incomparable. Kisi Njora, vraiment. Likolo makasi, nakomi fier na changer. Bato baza na basociété. Ngai nakomi fier na changer. Karine Mampouya, déléguée de Monseigneur Fridolin Ambongo, a réceptionné trois conteneurs de biens de première nécessité, dont de l'honorable Alita Chamala. Il s'agit de 50 cartons de mayonnaise, 100 cartons d'huile végétale, 200 cartons de tomates, 500 sacs de sel de cuisine, 500 sacs de semoule, 500 sacs de riz, 1000 cartons de savon Les Coques, 1000 paquets de jus, 1000 paquets d'eau 75 centilitres, 1500 masques médicalisés, en plus d'une enveloppe. Une générosité de l'honorable Anita Chamala qui n'a pas laissé indifférente la religieuse Karine Mampouya. Nous sommes tous témoins de la grande générosité de l'honorable Anita Chamala qui, à la suite des autres, a accepté de mettre ses moyens à la disposition du service de la diaconie, donc de la charité de notre Père archevêque, pour que, à son tour, qu'il relaie cette charité à ceux qui en ont le plus besoin. Donc, notre mot, c'est un mot de gratitude et de remerciement. Et nous nous rappelons que son éminence a rassuré qu'il allait prier pour tous les bienfaiteurs et particulièrement en cet avant-midi pour l'honorable Anita Chamala et tous ceux qui travaillent avec lui afin qu'il aille de l'avant. Anita Chamala, représentée par Maître Frédéric Kwamba auprès du cardinal, affirme solliciter la prière de l'archevêque de Kinshasa. Le message de l'honorable Anita Chamala, qui a voulu premièrement le remercier parce qu'il fait partie des personnalités, des compatriotes qui ne sont plus à présenter. Cette bataille étant une bataille de tout le monde et de solidarité, il s'est dit qu'il pouvait aussi mettre la main à la pâte et agir. Il a voulu également que le cardinal puisse le bénir. Par ce geste, Anita Chamala répond ainsi à l'appel à la solidarité lancé par le chef de l'État. Aza basociété na Angola, partout partout kuta olinga fongolisa na Kinshasa ya somo, tokozala na ville so Chaka Congo, tokosoutenir ye. Parce que panga la l'homme à la Rolls, l'homme à la Ferrari, très fort na soki Mpiana asilaka te, pa kosilaka te. Omoni famille na famille ezalaka na moto Nzambe apambola. Famille ba Caps Kapanga, la patron ye, patron bato nyonso ye na famille na biso yaka. Kisi Njoka. Oyo ana sentiment moko. Ya defa te. Azozwa mutuka. Ye mpe azozwa mutuka. Azozwa mutuka, orchestre mobimba. Yango namoni animateur na biso aningisa mboko, azongi ko plafond. Azongi te, plafond azalaka na ye. Te, azalaka su te, akima o. Te, akima te, azalaka. Osali baémission ba 3 ans, 4 azalaka te. Te, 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 te. Yo kima. Nasalaka na mouvement. Nzoka abimisi bagénérique ebele, yo bwaka te. Ye moto aboki. So oyoki yango tu, ngam na bandaka introduction. Ezalaki kaka nazalaki mwana bese, nga ndimaka na nga nale mwana bese, nayebisaki bango to mpe mama rep ezala te, nini ezala te, lokola Caps Kapangala ye, l'homme à la Rolls, l'homme à la Ferrari, motema mama Lisette Lokangi ye, plafond azozwa mutuka, bango te bazozwa mutuka. En tout cas, merci na Caps Kapangala, mama Lisette Lokangi. Ah ouais. Azozwa car. Ye mpe azwa car. Azozwa car. Osengi ndenge nini babanda kopesa bato ya nsima obie bato ya liboso? Eloko wana nde nazolinga ve Caps Kapangala abanda na bato ya nsima, bato ya misiki, abanda na bato ya nsima, bato ya nsima, bato ya nsima. Bon, Diego yo. Mais yo moko solo baye babanda Deblaison, Deblaison moto ya liboso. Deblaison azozwa déjà na bango te, ye carnet eza déjà. Ye déjà bolongoli ye na ye eza kutu na liste. Ye déjà eza déjà. Eza de okomi ken, eza déjà. Siko bazobanda na bato ya nsima, babana deya deya après deya toke. Mais ye pena awumeli, ye pena awumeli na orchestre. 10 ans na ngati. Fidélité. Onze kutu yango toke. Nazobonga na bango. Sikoyo bafingaka bagarçon, bato babi bino pena bagarçon mikolo boye, nzoka azodistraire bino. Excuse nga, kuti nasambola bamimoza na masa nanga pichu, basa yebi, ah, obetama na orchestre Kisi Nzoka, nga bino obongaka na orchestre. Orchestre monene boye. Na orchestre monene boye. Nga na orchestre monene boye, naleki bamundibu na succès, naleki bato ebele. Yo leka mundibu na succès. Yo leki mundibu na Naleki mundibu na succès. 12 millions de vues. Naleki vie, eza succès te, eza misiki te, eza misiki te na biso. Manike de John, Manike de John, momi na ngai oyo babi atikelanga, asalaka ba 1 million, ba 10 millions, ba combien de vues, ayembaka te. Ya solo wana. Ayembaka te, oui, Manike. Wana eza kanda mpo okomi na baporte parole, baza baflatter, oraisonne kaka, afingi mosala osalaka. Baporte parole tosalaka mosala makasi na bagroupe. Nakopesa exemple moko lelo, leader na so Papa Chéri, nakeka na Jibe Mpiana. Omoni mosala mosakasaka chaque dimanche na Karibu Variété na bateva Kinshasa. Leader faut alalaka, leader faut apemaka, akocomprendre valeur qui porte parole. Soki mpena ti après ba 10 so akomi pa akopa musicien solo, so mpena akomi mpena leader ya solo, akopeke leader alalaka. Samedi faut baporte parole batambola, toza très important na musique congolaise. Ye nde ayebi valeur na biso te. Yango moni Fally azo reconnaître mosala Kisi Nzoro asala. Yango baporte. Baporte-parole bosepa mundibu bolongwa bino bamino na valeur te. Balongwa na bango. Tina basala te, eno basala kuna epa mundibu eza nango te. Danger. Donc mpo tosepesa no bato leo na shosho plafond na mwa mbali oyo nayebisi yo. Sikoyo olingi bayoke lisusu? Bayoki a mystique, bayoki sikoyo boye nanu ka. Me nga na asepela ya bayoke Sandra Lina akobina te. Nabondela Sandra. Bondela Sandra binako. Bon, andimi. Andimi déjà. Toleka sho. Siluba. Makambo yango oyo. Tatu wanie, mamu wanie, mbuyi wanie wowo, kanku wanie, maseba wowo yo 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 yo. Sandra Lina koti, Sandra Lina koti. Lele bya kudia bya kukwenda bya. Ah, fenzora ye na moto e. Asala biso na mokili lolenge mibale wo. Asala basi kitoko tala bokoto na nsima. Asala basi kitoko tala bokoto na nsima. Asala basi kitoko tala bokoto na nsima e. Zela, zela, zela. Est-ce que makambo plafond olobi kelo ocomprendre abi Nzambe asala biso na mokili lolenge mibale, soki asala basi kitoko tala bokoto. Zo yango plafond. Bokoto nde bokoto. Yelele byakudia byakukwenda bya. Ah, fenzora ye na moto e. Nzambe asala biso na mokili lolenge mibale wo. Asala basi kitoko tala bokoto na nsima. Asala bamama kitoko tala bokoto na nsima ye. Asala banzele kitoko tala bokoto na nsima. Biso mibali tozwa kaka. Biso bayaya toza nango. Oh, biso bajo tozwa na biso. Yango nokoyemba nakobwaka yo yo yo. Merci, merci. En tout cas, plafond totiaka boye. En tout cas, osila te, osila te. Asila te. Yo mpenza osila te. Te, ye aboka su te, Air France. Mais est ce que arespectaka Bill Clinton? Bon, aza petit na ye. Est ce que areconnaîtaka Bill Clinton? Azo reconnaître. Ye nde atracela bango chemin. Ye moto asala bango nyonso ye. Est ce que ocomprendre makambo toyoloba? Ouais, Ken Piana, yo oyebi kaka idéologie. Bamoma wana biso tobagare babile bazalaki nano mpo bavie na bango, mais biso ozalaki ndekendeke, biso nde bavrai ndekendeke ya mwa maboko ya mwa boko, biso nde bavrai ndekendeke. Ken Piana, tobagara biso moko na animation sa leader na mouvement. Sikoyo lelo toza na Venzora, leader oyo. Leader de leader. Quel leader américain tozobwaka sikoyo bor na minute oyo. Yo moko oyebi kaka, yoloba kutu mingi eza te. Merci, merci. Alors tocontinue na biso. Venture obi oprésente biso nani lisusu? Ye babengaki FIFA, FIFA de l'animation, Samuel Eto. Ye moto aklasaka bango, yo ozala boye, yo ozala boye, yo baotya na ekipe boye. Yo. Bango mibale na ye mokonzi. Plafond. Plafond mokonzi. Maboko mpo na nga. Disciplinaire ya mouvement. Seke ye aza na tala mingi te mpo plafond akimaka kimaka na ye me. Discipline na orchestre, chef ya discipline na orchestre. Plafond oyo petit ya plafond, ndenge aza wana ayebi wana fie na ekuta polémique te, ekuta polémique te. Ken Piana, oyebi ke kokamwa, toyei kobeta mouvement moko bandeko lisusu. Voilà, oh. Ba bandeko bino mibale. Na muno bwana mosi. Bon, toyoka ye, toyoka quand même, esala biso bien. Zati Kiri. Eto asepelisa Robi Vwamba, display en couleur. Jean-Jacques Panyabogara à Genève, Patrick Libane, ministre à Montréal, Sepelisa Rodrigue Njolo, un bon tonton, Sepelisa Laetitia Touba, bana Montréal eto yeyo, bana Congo, ba diaspora nyonso, générique oyo tobeta yango dimanche oyo na studio. Wa bato Ei Nzambe aza roulage, Ei Nzambe aza roulage. Toke tala Nzambe atelemisi miziki na bango, Krisi Nzora aleka nanwe. Tala Nzambe aboloke bango, akangi vie Nzora aleka nanwe. Ei Nzambe aza malamu e. Tala Nzambe aza roulage. Tia tala Nzambe atelemisi miziki na bango, Krisi Nzora. En tout cas, merci. Balobi Nzambe a roulage. Ventura, makambo ozoluka ya minene. Makambo ngo facile. Nga za mwana basango, mwana be ige ndongisila. Mwana basango, mwana be ige ndongisila. Monaki pena be ige ndenge azopambolaka. Nga kutu na ndima na nga kisi te. Po ba marabu nyonso maada corona tisco bako sisa yango te. Tolola ba marabu. I o a bosali eloko te, bokoki kosilisa corona te, boza eloko te, banganga boza eloko te. Nzambe mokonzi moto akosilisa corona oyo ezaka Nzambe. Voilà, alors yango topesaka Mama Sideji Mampata bambote ebele, prophète Emmanuel Dodi. Emmanuel Dodi nde makambo. Ah, prophète Moïse na Londres. Prophète Emmanuel Dodi, bato babeli bakorona na poto, asambeleli bango esili, babiki mbala moko. Voilà, alors 20 jours nayebi te baprogramme na yo. Toyoki déjà Caps ndenge asombela bamusicien bacar. Est ce que après baconfinement bokota studio après, à part générique? Déjà studio dimanche, tobimisa nde détermination. Tozwi mpe producteur na biso Blanchard Mafulu le sage, na Frere Bamanisa manager na biso. Biso masolo c'est bon, masolo c'est bon. Kutu na kanda ndenge eza na Caps Kapanga, labika so maconfinement esili, bato nyonso to bamise tout. Il faut babeta tour na poto. Na poto. Est-ce que bokende tour na poto? Akosa bino te, ekomi su ya poto pa baka poto. Obike Caps Kapanga na tulaka nini ken tala naye kobonga na 2020 na confinement. Oumeli, oumeli, bato baseki me kobonga ye. Taka 2020 osusu tosoli so na Fally, Fally Pupa dikabla, mais vrai. En tout cas. Tosolo na ye vraiment na esengo mpena. Napesa ye mbote place azali, napesi Madruma Druma ne mbote, nalingaki ye mingi. Arnaud de Madruma Duma. Madruma wana mutu nanga. Tifu na biso atele mpe napesa ye bambote na nzembo ne abimisaki. Atele mbote to nani oyike Madruma mpe nakomeleka masa na apia akabaka nde boye. Oh, akabaka ko. Atindelaka code bato. Oh, ya solo, Arnaud atindeli yo code? Atindelaka code. Da bamisa Fally batindela bato mpe bacode na kini. Atindelingaki sinjoro tala na yo eto na eto eto Madruma atinanga code, code mpe. Atindeli yo euro ko? Nate 150 euro. Oh, Arnaud Maduma Duma. Madruma Duma azolanda ngai, atindinga code. En tout cas bazala na Fally, basoutenir ye, ekozala bien. Ngai nazelaka Fally mokolo ya tomonana. Merci na Gisa Mnas, mama na Victor Abraham. Merci na Pasas Mukendi, longue jambe ya Christophe Mbenzu nde bosoutenir nga. Bamasala nga balili Muswamba, botiki ngai te. Jean-Jacques Panya Bogara Genève, otiki ngai te. Maître Kore Kore Masamba, patron, boss vraiment, maître Kore. Merci ya Kore ya Guilem Ayindu, le mannequin de Paris. Voilà, alors Njora, toyebi ke après makambo bokende Europe, est ce que baprogramme ya kobetabeta mpe na poto eza? Toza na baprogramme nde via alobi soki bo mepimi toyani obeta na Kini, toyani mpe kobeta na Kini na kanda mpe vie Caps na besoin na vie soki osisi bamisa bavoiture instrument yango nde. Yango nde makambo. En tout cas bobetela Caps Kapangala maboko vraiment makasi. Azwi ye na mwasi na Lisette Lokange, mama mami, bazwi orchestre ekomi ya bango. Président Cable, mama présidente Lisette Lokange mpe mwana moke nzema Lisette Lokange ngo. En tout cas, chez Jonganga na Taba, bozelaki Sinjora azoya akobeta wana chez Jonganga na Taba, place retrouvaille ya baartiste et musicien ezalaka vraiment esala biso bien. Donc baoya wana chez Jonga Nganda Taba, donc esala biso bien. En tout cas soki orchestre ezwi visa. Ye aza moto amona na biso, akotinaka 2 jours chance eloko pamba, akozwa mpe kara. Akozwa ko. Chance eloko pamba bango. Danger, danger. Amuta chance michopo na mbonda. Michopo na mbonda. Donc ina biso donc nde aza na te Caps akoteka mardi, mardi oyo. Donc na chance. Akoti na moment chance. Na moment chance po abeta générique oyo, générique ya Caps Kapangala oyo mouvement na ye toyemba Lisette Lokange mami. Ah, Lisette Bomba, Lisette Lokange Kapangala, amour nanga komi divisé, espoir nanga komi os'envole, odose na baplaisir na bakale, sentiment nanga Nzambe isowa ye bilengi nanga Lisette Lokange ya Kapangala, amour nanga ekomi enga ye, espoir nanga ekomi s'envole, odose na baplaisir na bakale, sentiment nanga, beauté na yo ya. Pamba ozo comprendre te, oza angelu. Lèvre na yo ya monoko esilisanga mposa kolia chocolat. Soyi na yo ya pamba eleki ba brasserie tuna qualité. Boisson na ngai ye. Boisson na ngai ye. Boisson na ngai ye. Engai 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 Elisette mama. Mami. Lisette akapangala. Hey. Tchou. L'effet de ton amour est plus que que mes lèvres Elisette. Sanza pe minzoto nzambe kilango na miswa mami. Ozali bongo na nga oyo na misala kofi ba Elise. Mokonzi. Yo mokolo. Nalinga yo mama Lisette, oza kitoko partout lokola diamant na oreille oyo engengaka partout. Soki tokomi bisika mabulu, nayoka parolo debeso aza ndoki. Debi otika na kumisa oyo okolobaka te. Diose mwa mbalo aza na maloba, mwa mbalo ayebi koyemba, mwana mbalo nayebi te vraiment. Héritier Wata, je t'aime quoi. Héritier yoka Debeso bakunga. Yoka ye. Gogan. Gogan ya Héritier, je t'aime yaya. Poto na ngai ya Turquie eza kaka. Dans espoir eza kaka. Ezo réel inokende. OK. Soki tokomi bisika mabulu, soki tokomi na virage à l'amour, à dose vitesse memanga malembe nzoto si ekoli blame ekoma mokuse. Enga nalingi nanga nazala ta mwana mosala Lisette, namonaka yo mikolo nyonso nazala soulage. Lokange ye maboko na yo nde blangeti, ozali ferouge etelemisaka mituka na nzela, bato batelemi mpona kotala kaka bota Lisette. Enga yeyeyeye, enga yeyeye, enga yeye o Lisette mama Lisette Kavangala. Merci, bayiba, bayiba. Lisette mama Ye poto na ngai ye. Espoir na ngai ekomi osanvole, odose na baplaisir na bakale, sentima na nga o Nzambe isowa ye engi na nga Lisette Lokange Yakapangala. Voilà, merci. Ere bayembi yango bino nyonso boyoki. Yo kota ya studio yemba sikoyo. Yo kota sikoyo studio oyemba. Baarchive mpe totika na internet. Kisi Njoka mwa lisolo ya moke. Tomona procès ezoleka ya vie na yo, le pacificateur Vital Kamerhe. Mokili mobimba koyina mutu me aza mpe na bato ne ya kati. Tomona kokotelake na makambo ebele. Veno azosamba, bato mosusu mpe bazokela procès yango mawa, bato mosusu mpe bazokoma bikomakoma. Vie Njoko koloba nini na procès ya vie na yo? Ouais, en tout cas, merci na pesi na mbote na Gabi, Gabriel Wabelo, na pesi mbote na Jacob Ofando, Baby Black, papa na Jos na Bessa, oba na Istanbul, Maître Choucha Mabele na oloba boye. Maman na kufa 2011, vraiment Vital Ayati AVK. Voilà. Na Masaro, apesa enveloppe akunda maman, avanda bana barumbutu bamona ye. Et puis même général Kanyama, aya batutu bamona ye, c'est mon grand frère. Voilà. Ezosalanga mpasi komona ye, komona ye. Bon, Amda Mayele azosamba bien, azosamba bien. Bato mosusu bakomi yo abomi mutu boye, asali mutu boye, polémique ezala. Mutu ane na prison aboma na prison aboma mutu ndenge nini? Baobosanake mundele na bana bamama na baméchant, bala na bamama na bamagie. To comprendre mundele pe te, po mundele ana colère osakana te par rapport kuti ave na biso feka aza ne calme, ana maîtrise, mais mundele aza la colère de son niveau bazosamba. Bon, juste na so akufi, apemaka na kimia. Esala pena mawa lelo. Pasi moko bana kini baleli. Moto mayele bongo ko perdre ye aza nanu makasi, mayele eza mingi, liwa na ye epesi somo. Bato bazondima te, donc na biso bato bazolela oke boye. Ozomona fleur baliwa bakonzi ebele, esala pasi vraiment. Esala pasi, juge apesi mokili pasi. Bon, eza kaka l'état asala mosala na ye. L'état vraiment asala mosala na ye vraiment. Mpo na VK ezokende déjà bien, l'état asala mosala na ye. Merci beaucoup alors. Ndenge Venture alobi, leta asala mosala na ye, mais ba bonne chance kaka VK osungaka baartiste musicien. Toyebi ke baartiste musicien ebele baolela na minute oyo, mais na se ya mitema nasi esalaka mpasi. Prince Yaweli, yo oyebi Ser Poli Lumumba, vieux Luison Mbata, bato ebele vraiment baolela, esala motema mpasi. Venture, tokomi na biso na suka, tokota mwa masolo mingi te. Bozo préparer nini? Vice président. Vice président. Ah, vice président, chef d'orchestre Diego. Avant loba na biso na mbotela ma copine privée, Mami Vudisa, mama na Geoffrey na Kevin na Bruxelles, I love you. Nabosani te Patrice Kuzulu, motema Lidi. Nabosani te Nicole Tusevu, maboko banque de Blezo sepelisa yemba après osepelisa Ngelezo Prince, l'homme sérieux, nalela ye fort. Sandra Lina azalaki mpe na message moko, soki akoleka na ye déjà. Ah, ok. Merci na maître Lour Olympique, zwa basket o zwa basket ko papa Alain, maître Lour wetu Cédric Mandembo. Ye mpe atindeli nga basket na confinement. Merci na Beauté Ikoli, garçon responsable et capable de Paris, Ikoli Beauté. Wana masala ngai. Merci na oyo nalingaka mingi, ma copine privé na kati ya Vienne, Kiki Kiambo, Kiclose triple K, na lela fort, yo oyebi. Merci na maître Blaise Bekwa, 5e dan, coach olympique, maître Blaise Bekwa de Blaise. Olingi oloba nini? Ouais, ya koloba eza kaka Le 22 juin. Le 22 juin eza makambo. Oh, le 22 na anniversaire ya Caps Kapangala. Anniversaire ya Caps Kapangala esalamaka na Paris, na Champs Élysées. Mbala lokola confinement ezali na Poto, alobi nasepelisa bana Kinshasa, bajournaliste nyonso, toboya tomela, tosakana, tofete yango ya motela biso direct. Wana sikoyo tofetela yango wapi? Tosi toliwa esala Beau Rêve ti. Ah, Beau Rêve esala bien. 22 juin déjà, confirmé, esila mamo, esila bien. En tout cas nabengisi yo, oza invité, et puis bajournaliste nyonso tu bwana enveloppe. Donc bosilisi fête enveloppe, talaka fête ozoki etina. Badi fête, olie, omeli, olangwe, mais enveloppe na suka. Ezala te fête ya boye. Alors 20 heures tomoni baacoustique, tomoni bandeko no babetibeti baacoustique. Appréciation na yo? Bon, na mwa moto abeti acoustique koleka bango tuka bose. Ka bose, oyebi yango ndeni? Ezomonela abeti acoustique koleka baFerre, koleka batu abe nyonso nobika otele boye. Abeti acoustique koleka banani? BaFerre. Kabose. Kataka place, pardon. Te, me bato tu baloba bongo. Abeti bongo. Nalandi na le news mpe balobi kaka. Te, abeti koleka bato tu, baFerre bana, abeti koleka bango. Te, me na le news mpe bakomaki bongo, na la mama mpe bakomi. Bakomi mpe bon, parce que nga atali yango te, mais Kabose abimi ndoki, abeti. Oyebi ke ndenge azobalola banzembo. Banzembo nyonso, nonono, na biso akamusi monde. Te, mais ana mayele. Ana mayele mpe to ana baartiste. Aza artiste complet. Oyebi ke bato basutuki, bandimaki te. Ah, bato bandimaka kaka te ti. Bato bandimaka kaka te. Bandimaka mpe teke mouvement ezwa bakar. Ezwa bakar. Bandimaka teke yo obongisa mpe bato. Tala makambo ya bakongolais, Kongola andimaka te. Bana bino kaka te, bondima na bino kaka te. Kongola andimaka na pasi. Kongola andimaka bato na pasi, itilongo wana Kongola andimaka bato na pasi. En tout cas merci beaucoup na monsieur Borel Kosi Kosimanto production, moninga ya Caps Kapangala. Ye na alobi tokokende Paris quoi. Sepelisa Gogan Wata. Gogan, natikeli bino micro mpo namoni tokomi deya na suka. Onoyemba nini? Bebe Wawa na CPSG Tati. CPSG Tati emaka mokeka po plafond tosukisa oyo asuka yaki ndoki desade. Nazoya mpo toclôturer. Bebe Wawa, vraie chanson. Masasi eza nzete bololo, fruit nango délicieux. Lelo nazobuka ye mbuma nango ye. On est les plus joyeux, nga na ye. Ae, naleli. Amati lokola Kofi. Azele pardon, bondela bebe ye. Bolingo na biso toluka na pasi ye, bolingo na biso toluka na minyoko ye. Namona bapasi mpo na mobali na nga, namona bapasi. Tala Nzambe lelo, merci bebe Wawa ye, wawa ye, wawa ye. Gisele pardon, bondela bebe, bebe Wawa ye, wawa ye, wawa ye. Naleli mingi, bondela bebe, bebe Wawa ye, wawa ye, wawa ye. Gisele pardon, bondela bebe. Bebe Prince Nemi Winere ya Jiclo Bebe ya Gisele Tatie Mbotama elamu. Ah bebe wawa ye. Wawa ye. Wawa ye wawa wawa wawa. Ah nga ye. Pardon bondela bebe. Wawa ye. Bebe Prince Nemi Winere ya Jiclo Bebe ya Gisele Tatie Mbotama elamu. Plafond Mushindu mema biso na 2 à 2 prix oyo ken oyo pa kolongola yango te vraiment basepelisa vraiment maître Blaise Bekwa Bestino Bilele David papa David Bestino Bilele na kati ya France Bestino Bilele Patrick Tidi Mbala ya Mbala Dominique le géant catalogue joyeux anniversaire José Elonga Alonga Fer le consolateur viens nanga José Elonga bon anniversaire Pichubaz Sim Borachi Nadine mama yoka eloko oyo bien. Bakulaka soki kinio. Esaka, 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 esaka. Modric, hey! Hey! Ah! Tala bonyoma. Desade, mama, desade. Elengi na mbonda. Desade, mama, desade. Elengi na mbonda. Akota libala ata sali te. Elengi na mbonda. Akota libala ata lutu te. Elengi na mbonda. Mosala kofingaka Lizete Lokange. Elengi na mbonda. Lizete Lokange ye na kapangala o. Elengi na mbonda. Lizete Lokange ye na kapangala o. Elengi na mbonda. Kapangala na biso Loma Ferrari ye. Elengi na mbonda. Kapse kapangala Loma Ferrari ye. Elengi na mbonda. Landa lokolo. 5 10 10 5 5 10 10 5 Mama toyaka tobina ngoya o. Elisete Lokange. Mabina ya mboka ngoya o. Lokange Elisete. Mama toyaka tobina ngoya o. Elisete Lokange. Mabina ya mboka ngoya o. Lokange Elisete. Mama toyaka tobina ngoya o. Onyama mabina ya mboka ngoya o. Lokange Elisete. Mama toyaka tobina ngoya o. Lokange Elisete. Onyama mabina ya mboka ngoya o. Elisete Lokange. Mama toyaka tobina ngoya o. Lokange Elisete. Onyama mabina ya mboka ngoya o. Maître Blaise Ibekwa. Mama toyaka tobina ngoya o. Elisete Lokange. Onyama mabina ya mboka ngoya o. Maître Blaise Ibekwa. Mama toyaka tobina ngoya o. Patrick, Patrick. Onyama mabina ya mboka ngoya o. Bamama loyaka tobina ngoya o. Banda na yo. Tombola, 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 tombola. Toke, toke, ye, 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 ye. Kapse vanda na yo. Vanda na yo. Umela seko na seko. Kabela vanda na yo. Vanda na yo. Umela seko na seko. Champion vanda na yo. Vanda na yo. Umela seko na seko. Obengi kokwa, kokwa ye. Vanda na yo. Vanda na yo. Umela seko na seko. Champion vanda na yo. Vanda na yo. Umela seko. En tout cas, Kisi Njora, oyebi ke Kapsi Kapangala ana raison apelo Keso Bakar. Te aza pena na raison. Makambo boye. Ezala te. Ya boye ezala te. Balinga batika fe na nga na le passé quoi. Nzoka fe aza toujours présent. Mais Sandra Lina, Motivateur de tous les motivés. okotisi Sandra Lina dossier te. Ine busani ezaka Ye mpe efalaki basombele te. Akota. Sandra Lina ayaka na yango. Via yoki na bosani. Akota na liste. Akota na liste ko. Sandra sokota na liste. Po mto obinela ya ne générique yo. C'est ma petite sœur abela ya no ko edo na générique yo makasi. Na tika kote. En tout cas merci na Ken Piana, merci bonne guérison na Valdi Tambwe. Ouais, Valdi Tambwe abela na sikala te Nzamba osunga eleka nango bien. Tokomi vraiment na suka Kapsi Kapangala. Okisango te? Babwaki année finie na deuxième étage. Oh. Babwaki année finie babenga poto mobima na hôpital. Ah, na hôpital batindiki ye. Batindika ye. Oh, mais ye azala bien na bato ebele. Bien na bato bien ba bien pena. Na Congolais alingi moto ya malamu te. Alingi moto ya malamu te vraiment bonne guérison. Na mon frère à moi wana ndeko na nga nalingaki mingi na vanda ndako na ye na Forestcom tolala na ye tolia na ye totambola mama ebela mimanga na car na ye et puis na bona natindela ye nga 200 euros. Danger. Donc année finie pena Nzambe batela ye vraiment. Merci na Willy Lukanga le vieux Kundulu. Ezi cargo babi agence eza moko toza na confirme mais bacontener ezokita bana États-Unis bana États-Unis bana Canada agence eza moko. Merci na JB Kumaluta le pétrolier de Dallas. Merci na Fondation Joël Million Excellence Million. Merci na yo. Merci na Arsène Ntoya le jeune millionnaire Arsène Ntoya. Mavimpi Coiffure, Francis Mavimpi Coiffure na Orléans. Merci na Pati Vunda Vunda, eske mwana Mabea na Yala Fort. Clarisse Muyembi, Maman Chance, moi so aza na chance ebele. Balobi association Tessi. Merci na yo motema Guilain Ngasebe, les professeurs Fils Mbaya, papa na Rose na Villa Guyane wana. Merci na bato tout picho bolingaka Vienjora, leader américain le 22 juin. Tobengisi ba journaliste nyonso, bana kini nyonso. Ya charge nayebi bana kini oyo ya biso. Le 22 juin. Kolia komela bomona bataba banini. Merci na boutique oyo ezolatisa biso mikolo oyo. Eza na kati ya Lyon wana, boutique d'habillement et Frada Mode. Voilà. Chez Dadi Lukombo na Lyon wana. Référence nango eza na Saxe Gambetta na Lyon. Soki oza na besoin Yoji Vexas Cavalli Mundela yebi ye. Bobengi na 0033 75 38 65 65 3 na suka. Le jeune patron Dadi Lukombo yene makambo. Merci na Gaini Tikeva, merci na Platini Masamba mwana mateta solo, Mireille Luzolo Kawakubo. I love you. Merci na Janine Kalombo. Kapangala. Kapangala vanda na yo. Vanda na yo. Umela. Balobi émission esili.